Nga moko yoyo ya Dora naye sikoyo komeka koyemba. Sia Pierrot Sancho PN TV. Toye na bango eh, esenga oyoka oyo ebima na monoko na ye. Yango moni mpena moni bato oyo baza awa, s'il vous plaît, yo oyoka ye oyo ekobima na monoko na ye. Aza mutu manga aza mabe na ye ape na bolamu na ye, donc yo fo oyoka ye soki abimisa nayebi te papa wana okoloba nde. Eh, nga moko yoyo ya Dora naye sikoyo komeka koyemba. Sia Pierrot Sancho PN TV. Kande na émission ozala courage, donc eza fin du monde te, eza ba accident oyo ekomela moto souvent osatandaki nango te. Eye nayebi mpasi oyo ezomona, nayebi comment ose sentir, mais eloko nakoyebisa, ozalaka nde makasi mpo ozala bien. Owumela na mokili, faut orespecte banorme oyo eza na kati. Na koyebisa yo, orespecteka bakisi na yo, orespecte ba heure na yo ya komela kisi, et de deux, ya kobomba nzoto na yo, po oza na maladi oyo okoki kopesa yango na bato ebele. Mpona koevite yango, ebongi kozala sika na yo moko, surtout na bosangisi nzoto. Kosala yango vraiment respecteka banorme oyo ezali ya komela kisi na yo ntongo pokwa, ntongo pokwa. J'espère que ezala malamu. Oyo nakosenga, nolongola basusi, eza fin du monde, la vie continue, vie ezocontinue. Docteur. Oui, il y a fin du monde, c'est bien sûr. Oyo ezolobela eza sida, ya malaria te, ya typhoïde te, docteur, ya sida. Je sais, je sais. Écoutez, prends courage. Je te dis ce qui est vrai. Eza maladi oyo la fin du monde. Eza maladi oyo ekomelaka moto, eza lokola malaria ya typhoïde. Ekoleka. Oyo ya moto eza kaka yo orespecte kaka bakisi na yo. Bakisi oyo opesi oyo okomela yo, yo orespecte, olandela yango maleme maleme malamu vraiment. Kolandela bakisi, bien sûr, mais docteur, de façon eza ke ya kopesa kokaba kokoma kokatela babilo, eloko ekosala te, eloko ekosala te. Docteur, je sais que toza bahumain, tika towana mokili oyo, mambo ozopekisa nga, eske mpenza na okoka ngo? Bon, yoka. Conseil gratuit nakosenga na yo. Biso biso na domaine na biso, topekisaka nde moto asala songo te, parce que maladi aza yango eza contagieuse, ekoki kozwa moto, ezwi ekoki te, mais ekozwa moto na bosangani ya nzoto. Mais oyo na osenga no eza kaka ke zwa makasi, zwa vraiment makasi. Vino pension. C'est pas la. Écoutez, ya moto ya oza na bomoi. Écoutez, oui, je sais, je sais ce que tu te sens. Nayebi oyo osentir. Ya moto oza na bomoi. Mon Dieu. Ya moto oza na bomoi. C'est que epesa nzambe merci. Eza bato mosusu basala mpe baaccident, bakufi kabo. Mais yo oyebi maladi, mais prends courage. Prends courage en tant qu'un homme. Bats-toi. Docteur, yo mutu oloba na ke naza bomoi, mais pour moi Est-ce que tu sais que mpona nga naso na eza bomoi. Maladi, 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 eza maladi. Tu sais que eza maladi. Osetandaki nango te. Est-ce que yo oyebaki ekomela yo? Oyebaki nango te. Mais prends courage. Continue, la vie continue. Ekoloba te, mais seke na oyo na préféraka ezali kaka tozalaka juste bandenge toza boye. Eza kaka ndenge ondimi koya na appel na nga, yango mpona sepe makasi vraiment. Mais à part ça, ah, ça va mpenza, mpe ça va mpenza nde nabanza déjà. Nzambe akosunga. Bakoki ouvrir nini, kopesa oyo nini eza ya komela? Pas grave, eza problème te, okotinda moto na ye matolenge kaka. Merci bien. Ozoluka ngo wapi? Nayebisaki yo, oyebi. Mambo kaka nde ezalaka oza mwasi moko boye oyo eza ke depuis na depuis na ndako ya kokola na na mwana mwasi moko ayo te nakamwaka ndenge obudaka budaka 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 mais eza makambo nayebi kaka ke jour eza mpe kaka kokoma na te bon consolation eza problème te consolation eza problème te nanga nde nayebisaka nde nalobaka na nzambe akosunga na elelo te lobi te ebika mambo elekema makambo ozoloba nano oyebi nanga ya posa mais otika temps na temps nsima siko oyebi basi bana misiki oyebi nde ya posa nanga mais ta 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 Tala kotala opela na motu donc motu oyebi oyebi bamango mpe ezala bakatikati ya nzete ya suka donc mpo ozwa yango obuka mpo ozala likakwa eza oflateri te donc na façon nga namona nde nazalaka epa na moko donc ozomatela banzete ntina koma na kati wana comprendre omonaka mokolo ozalaka ensemble donc nde bapa telefone wana donc baange bakozala jour wana loyembo Eh, nga moko oyo ya dora naye sikoyo komeka koyemba sia Pierrot Sancho PN TV abengaki ngai abengaki aza na mposa kosola na ngai ngai epi aza kama na tosola ne bien mais na comprendre te na se retrouve nini kwa mbetu na ye donc asakani na ngai abimi ngai O teu amigo não presta, por isso falam os jovens de agora mesmo não prestam. Você foste lhe ver, do nada você aparecer na cama. Vê sim. Isso é complicado, é? Nada. É muito complicado. Não lhe fiz nada, eu não vou fazer isso por quê? Esse Porque você quedou aldeia, você quedou Tá no quarto dele, do nada, Ah, tá no quarto dele, sem nga roupa. mpe nazo comprendre te Porque você quedou as aldeias. Mama na se retrouve kaka na mbetu nayebi te nabenga na sali nafanda ne bien nasola ne Como é que você fosse retornar no quarto dele sem roupa? As Também não sei. Porque você não consegue abrir um caminho. Saboka, mibale Abre o bongo. Nasambolaka epa na ye Mais nzambe vraiment asunga nzambe vraiment asali nabengisi yo wana pourquoi nabengisaki yo. Omoni misala na biso oyo tozalaka na ba mwa ba couac moko eleka mwa moke moke mais tomekaka mpe ko résoudre yango soki tomoni mwa couac moko esalami place wana. Eh, premièrement nasengi mwa ba excuse ebele. Non, non, donc euh, l'excuse oyo eza mosala na bino. Donc eza mosala na bino, c'est-à-dire oyo eleki déjà eleki. Makambo nde kaka nalobi adeya ke ça va mpenza, Nzambe azobatela nde mpenza. Donc mpona basexcuse bakosexcusana, donc eza na problème te, eza donc malade eza epa nango. Ah, ouais. Je sais pourquoi na s'excuser. Je sais pourquoi na s'excuser. Quand nde na biso kona ebandeli ezala mwa bakwak oyo koleka, mais na pour la deuxième fois na s'excuser lisusu mpona baerreur moke oyo esalamaki. Quand nde nayebisaki yo eza na baerreur mosusu, eza na biloko mosusu, toza bato totomba mpe na baerreur, totomba mpe na biloko mokili, mais selon baanalyse oyo nasalaki ya liboso oyo napeselaki yo, et après toyaki kolandela oyo ezali dossier na yo, ezali dossier na yo osalaki na isotothérapique, technologie échangeant, technologie ekoma na lolenge nango et l'erreur ekosalama. Donc tosali mwa confusion na résultat ya baanalyse oyo tosalaki mpona yo, et toyei kotala te, toremarquer, tozongi na dossier no mpo toremarquer que examen oyo topesaki yo ezalaki vraiment ya yo te. Ya ngai te? Alors na sens nini? Non, eza ya ngai te na sens nini? Bon, na sens que tosalaki confusion oyo nalobaki liboso ke ifale oyo topesaki yo wana ezalaki ya yo te, ezalaki ya moto mosusu. Résultat na yo ebimi eza négatif, donc oza na mpena bien oyo oza na sida te. Docteur, depuis le début déjà renaissance ke naza nanga bien. Donc eza kaka te obligatoire il faut okosanga mpo nazala bien. Déjà naesaka ke oui, naza bien, naza bien. Papa, naza na intérêt moko te ya kokosa yo e naza na intérêt moko te ya koloba eloko nyonso nakoki koloba. Non, oyo eza vrai oyo nga nasali baanalyse, oyo nga nasali banyonso, nga nasali na esika oyo parce que naza na expérience ya kosala déjà plus déjà 20 ans. Soki nakotali naza na sida te? Balali! Docteur! Non, non, écoute, naza sida te. Non, balali, docteur! Balali! Docteur, balali! Ah, docteur! Non, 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 docteur! Nga moko oyo ya Dora naye sikoyo komeka koyemba. Pierrot Sacho PN TV. Nde kaka nabaki mama Sila, mama mille esprit, site aza camarade na oyo tosali mpe na ntango molai. La reine de la forêt aza mwasi oyo Pierrot Sacho PN TV aponelanga, bayebisanga kaka ya Dora azalaka na ye. Sikoyo masa na nga ayebisanga aza makambo oyo faye tosolola yango, ngai na mwasi na nga na yo na ye. Nde yango moni nabengaki yo ya liboso nanu nasengi yo bolimbisi mpo omoni bato ebele baza na ndako, ondimaki te. Biso bulenga toyaka na mwasi na nga, me toye na bango, esenga oyoka oyo ebima na monoko na ye. Yango moni mpena omoni bato baza awa, s'il vous plaît, yo oyoka ye oyo ekobima na monoko na ye. Aza motu maga, aza mabe na ye, ape na bolamu na ye, donc yo faut oyoka ye soki abimisa ye. Nayebi te papa wana okoloba ndeti. Pome eza te papa, nga azala ngai nayoka ye, nayoka bino. Sita, soki ya koloba eza, tolobaka sida tokoyi na mai eza lelo mwasi to tokokomba. Chéri, eza bongo te mama? Oya bongo vraiment. Oyo yo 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 yo. Sala eloko yango oyebi yango to ndeni eza grave to koma? Te, eza mama yebisa ye ti. Eza en plus toyebi na biso ngo te. Biso nyonso toyebi yango te, tozala nde monoko nde moto ebengaki biso na telefone e tosala effort kwa tozala no te, tosala effort tosala nini tokutana, aza makambo ya biso, aza na biloko moko asengi pardon amona ongi. Abengaki biso te, abengaki ngai ndenge nayebisi yo kotie biso lokola Mais eza biso, ça veut dire 1 plus 1 égale à 2. Ah, bon, mais ça te 1 égale 2 kasi wana. Mais biso bato tozala 1. Oh, mais ça te. Oh, mais pas classe. Merci pour la parole. Ya mpenza ya liboso avant kobanda nakobanda kos'excuser nano mama papa ma motu nde elekaki. Donc so na bi eza na propre, ezali na propre volonté na nga te. Bon, tuna mosusu ezali na propre volonté ya nani, mais ezalaki mpa na volonté na nga. Eloko aloba eza ndenge na dérangeaka de temps temps, na banda kodéranger dozo mille esprit ya do ayebi masana ayebi dikunde banda kolingaka te. Anokami na bolingo ayesanga ya doka nalingaka mille esprit, nalingaka mille esprit. Mama na boka bene mbongo ale pesanga mbongo na kokomisa yango wana nayebi te yango. Ok mama, nayebi te soki yango kaka. Tika sisa na moke oloba. Bon, nazongi so na kos'excuser le jour oyo nabengaka yo tiku tovandaka ensemble. Donc nde docteur abengaka nga mpe ayebisaka nga oke naza na sida. Docteur ayebisaka naza na sida. Oh, c'est sérieux? Nayebi ke bokamwa, même yado ayebi yango te. Alors du coup nde namonaka doza abandaki kokale mingi, anyokolanga mingi kote bolingo bekana wana olinga ye. Na préféraka natiela dose eloko na secret e mpo nabima na ye. Ah bon? Esili te ndenge petit atielaka dose okisi nde nabimaka na ye. Motika makambo boye. Donc esili ndenge nazongaki, docteur abengai nga na hôpital, ayebisi nga non, bapapier apesaki nga ezalaki yanga te. Donc c'est-à-dire nga nazali na na sida te. Nzambe aza lokumu. Mposo eloni yango ekomi mawa. Mais naza na na sida te. Limbisanga zwa mpenza esika moko mpenza olimbisa, s'il te plaît. Matoa. Ya, ça va sita nayoki yo okovanda oyoka mpe koyebima mona oyoka mpe koyebima mona. Bon, en fait na nyonso oyo eleki, nayebi te so nabenga ngo ndoto. Bon, nga mpe naolinga na molai na miso na bino nyonso na mpe na vérité oyo na wana mposa nayebisa oboyeba amasta na yo waka naza masta sieta. Nayebaki banda olinga nga, nayebaki nyonso na banda oyeba pourquoi na banda kolinga koapprocher pembeni na yo te, na banda olinga kopusa na place oyo oza te. Nalingaki yo telema makasi, nayebaki ozali mpe na bolingo na nga, me nalinga kopesa chance te. Na banda koinviter, na banda koboya nabebisa vie na yo, na banda koboya kobebisa vie ya bato parce que na miyeba situation nazalaki nango. Donc na banda kobatela yo, mais soki omati na niveau ya kodroguer nga, obima na nga mpo opesa nga ka maladi oyo ozalaki nango, mais oyeba te kobomaki nga mpe en personne. Siko maladi yango oyo pasi opesa nga ezongi nango. Sikoyo ozali no bien, ozali na santé nango bien. Te, zano mama, olingi koloba lokola nyonso yango olobaki yo tie bando olinga yo, yo bando oboya, bando koprotéger ye ke mpona nini ke oprotéger ndeni oza Yesu Na ndenge nini? to Molimo Santo to ndeni otia ndeni mpo ozobaki. Donc meka koexpliquer, nakomona mwa flou. Flou makasi. Bachar de Lokola te ekomo telema bando protéger ndeni, expliquer biso nano en bref. Zala fixe te ya pardon. Bon, peut-être bino bomona peut-être eza facile facile te na koloba yango, kopromesa yango boye na miso na bino. Ye aza camarade na ngai, yo oza camarade ni master na ye, atake ye mpe aza mpe camarade oyo nalingai mingi. Mais eza difficile. Sois d'abord bref. Hein? Bon, ye eza facilité na bimisa obomi mutu non? En fait, c'est eloko olukaki omérite sida oyo ozala mposo opesa nga napesi yango sikoyo. Mama. Non, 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 zela. Oyaki na mission na vie nanga parce que oboma ngai. Naza na sida te. Sikoyo napesi yango. Naza na sida te, napesi yango. Opesi ye sida te, nini oye nde kozwa sida? Oyaki na oyaki osala, oyaki na mission nde po oyo asanga nde oboma nga. Aza na sida nde abandi. Napesi yango. Écoutez, te, yo moto okotela camarade te, parce que ntango camarade oyeki na mission po opesanga maladi, soki yo retour d'espérité ozwi yango nde. Mo nde toza boye, ovandisi biso biso, ngai mpe nde aza bene mpe makambo nyonso te. Meilleur ami na yo kuta ebeteli nango te, yo mpo obeti ata meilleur ami na yo. Sikoyo na nyonso oyo ozokondane mille esprit, mille esprit moto aza na tort to yo moto aza na tort? Parce que olingi osani otransfere mille esprit nini maladie. Même au téléphone. Ça veut dire que lokola ozalaki eposo transfert, ozwi sida, mille esprit aza na chambre, so kosala te yo. Bebe, ah, mpe komo basida, tosala basida.